Bonjour, ba maman Nangai, ba maman Nangai, ba papa Nangai, bon, il va bien. Ngawa na lisusu Jacqueline Ngala TV na ye. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu, ba mama. Zamba pambola bino ba papa, ba yaya, ba leki, ba koko, ba tunyonso. Ba abone akala na ba abone asika. Zamba lola mona bino apambola mutu nyonso wazo sabone. Na page nanga ya YouTube nzamba lola mona bino lelo na matili kolo na eko sela bino mwa video moko amuke lelo eza video ya bilamba te ya ba mama eza bilamba te lelo na yeli bino na yeli bino video ya mundongo na bongi er moko bo mona ngate ya na laksa bino kaka boli misi na le mingi toza po kwa ipana biso na le mingi eske lumière eza bien. On dirait lumière et ça m'a cassé tellement la tienne à nos oeufs. Naïe pour la Xabino. Oui, mais oh, il peut déranger la femme. Oh, l'imbissanga, maman. Oh, la maman, d'ailleurs, pour déranger la mouquet. Pour la lunette. Mais il y a un problème, t'es à la maman. Bon, l'imbissi, ma maman est belle, ma maman, ma maman, Jacqueline. Bon, l'imbissi, la bisso, émission, il y a. Il y a Kangawisi, ça fait 7 mois en gros, hein, à Salaka, en tout cas, il faut mettre le lunette. Mais ils ont été rangés, ils ont bien fait. Oui, le bana goma mouinda, oyo. Na Salaka émission, il y a Je J'aimerais, ça fait 7 mois en gros. Ça n'a pas de sanité. Alors, ma maman est belle, ma comé la kinga, la vie, maman Jacqueline. Zogi, c'est la biso, émission, wana, il y a Kangawisi. En tout cas, Bolim, c'est belle, ma maman, nana, la linga, kina, zogi, ça te. Ça n'a pas de émission, oyo. Parce que quand tu as une émission, tu as une émission. Donc, répéter, ou comprendre, on se dit que tu as une émission. Ce qui est une émission, c'est que tu as une émission. Et pardon, parce que tu as une maman qui est belle. Tu as une émission qui est maman Jacqueline. Tu as une jeune maman. Tu as une émission qui est Congo. Il y a Congo qui est Zaïre. Tu as une émission. Mais ba jeune maman ba bi senga bi maman la ki sa bicho vraiment mundongo ndenge eza parce que tant on a sala ka vidéo ya mundongo ya tangawisi na sala ka sa fait il y a 7 mois ngoyo nazo ko gata ifo na latari na mais ifo ndela bo mamuinda oyo bo ri bi sanga ri voilà donc to ke na ka bongo ba maman to mesana OK c'est bon tant on a sala ka émission ya oui, ça va. Tant qu'on a sala ka émission, ça fait 7 mois en goyo, na présenta ka ndeni na ko sala tangawisi, na mati na mundongo. Na lakisa ka me mundongo na yaka nango, na epoko wana na sina longola ka poso. Alors ba mama ebele ba ebise nga bi mama jaki se bie koutou, o laksa biso soki, eza na poso, po soy toke to tu nango, hein, na ba magazin mousousou. Alors, tant on a kenda y Congo na bi pourquoi pas na koso mabe parce que ezana ba tuebele ba ebisenga ete kama wapi c'est vrai mundongo eza partout et puis mona na pe part mona na pe mingi te surtout na ba magasin na biso ya ba africain eza surtout biso na Montréal na ebi ke na kala na bano so me passe Saint-Gilles ba to ba ebisenga atu bakawana mais des fois ezala te mona ko komi kuna ebiso mikolo eza te po ibungaka mundongo ibungaka. Alors, tant on a kebe ki sasa na bi pourquoi pas na somba na ya ko teke la bande ko nangai. Donc na sombi ango na somba ka ango na ya ka nango ba mama na ya ka nango eza ebele ebele. Eza na émission soki émission oyo bota nango na vite soki onde ko zali boso après na continuité eza. Eza na émission moko na sala ki lobi na notia na kati ya oyo. Eza pona kisi ya bokoko kisi oyo etreta ka mukongo. Mais beaucoup mon ango ndenge na bimisa ki ango na sina sala ki video mais na publier te na lobaita ngo na sala emission oyo video ya nani ya mundongo yonso complet ndenge ni susu ya ko sala tangawisi pour la deuxième fois si mande na sanga na ngo me ba mama tango to ya ko sala bino video to tie na YouTube eza po bo zongi la te ke no mama ya ki sale la biso vraiment ta bino moko de na sina sala ki soki na sala video oyo mingi mingi eza pona kisi oyo fait pour na nani pour na mundongo ça était na ingana sala te parce que eza déjà kuna à part oyangai oyo eza pe na ba mama ibele balakisa pe
Alors, ce qu'au côté, au talion, ce qu'ils ont, ils ont un goût, le bac est ce qui peut-être les années là comme moi, au comprendre, t'es ouan au benga, au lobin à place, est-ce que n'a qu'on a placé le quoi sert moi. Eh, maman Kati, le sac, maman Kati, Zwa Kiti, Otia, Paul and Emiso Oyo, Emiso Oyo, Nasala Mokande Naute, Kolobati, merci, Nalubaki, Zapona Bajen, Bajen, maman, ba maman, Zabi, merci, merci Saint-Esprit. Et ça, ma jeune fille, 4, ce que tu as dit, Emiso, Nasala Kana, bonne année. Eh, Nasala Kana, Emiso, Mokona, bonne année, na coin, na la cuisine, awa, et ça, ba 4 jeunes filles, Baza, ba jeune mariée, ba jeune maman, hein. Oui, ma jeune maman, voilà, Kotonga. Mais Kotonga, si quoi y a bien, bah, Kotonga, na miso, nanga, pe na katia vidéo, voilà, bi maman, j'ai qui sale la miso, na otanga kombo na bango, bah, oyo kanga, ya ya na bango, nano, ah, na tonga na ete, maman kati, vidéo, oh, zapona yo. Po senga kinga, bi maman, j'ai qui sambo, mokongo, qui sambo, mokongo, ango, mena, explique, bino, ango, sima. Na vidéo oyo tipo yiko manasi, na suka, bota la kontinite nango yiza. So ki yiko zala, owa nande na kotia liboso, owa nande na kotia liboso, na yibite me bota lango, ata yiko zwa dezer yiza problem, teto fan de la ba teatre ti butu, eh ba mama, bota lango, yiko sungabino. Alo, ba jen fi wana, ba mwen yon so babala, ba yibi singa ba bi mama jaki, pesa biso konsey, yako fanda na libala, mon dieu. Me, awa na yena owa nate, eh ba mama, Oana nani? Na bandi na nani? Na bandi na oh mon Dieu, combien na bango il fallait na koma. Samata, monte ma tonton. Na lubai leo libanga zate mena oba kabino. Samata, Zwa Kiti, olubaki ya Jackie laksa bisonde ni basala ka tanga wisi wi. Bwana rezo. Samata, Zwa Kiti Fanda. Jael, mama pasa, Zwa Kiti Fanda. Imerda. Bomande na osa msabino ya motonga kinga alona kangibino imerda Zwa Kiti Fanda na nani susu mwono nani wakubone nani hii kumbone kima anga mingi nenet mama bibina bina nenet Zwa Kiti Fanda Emiso oe zapona bino mama kati Zwa Kiti Fanda ok alo to bandi Emiso e bandi bole mbangate he eh? Wana ba ikiri nanga bo ba mama Emiso e zapona mutu yonso ok Emiso e zapona mutu yonso awa na ye Emiso wana na sala ki ango na kusangisana oyu boku tala ango kisi oyu toke na mundongo sima kisi oyu na explika ki ango deja na video wana me na kuesplike li susu te na kope sa mwa explika soka muke me kontinite nango boke umwa nango lisu na video wana doye soki na ebaki na lingaika na zela na sala ango ka Emiso mbala moko meza problem te kufelite ok ba mama pona tau na sala ki Emiso wana na kanisa ki keno piblie tau kana siri si buwe na zui apel na zua ki apel aser na biso abi mama jaki na lingi na somba bakisi oyu meno sala ndeye nini ango na lubaki bon etombe bien loko na eza eloko na lingi na piblie ango siko doke naza oblige na na lakisa ango na lakisa e ifona bimisaso kisi mususu naza oblige oblige pardon na lakisa na sala na niju na esplike ndeye nini akotia na kati paske ndeye non sala jibo ekolala le lot toza vendredi le 25 si je me trompe pas toza vendredi le 25 décembre naza prise na décembre août le 25 août vendredi donc lobby samedi de na ko passer ango mais tant on peut non passer non ça la vidéo donc yanso non ça c'est vrai hein waouh yam sala c'est bon ba mama to bandi bomani oyo Eza tangawisi, eza deja bien lave. Boze la mouke. Ok, ba mama, na chanze position mouke. Ya, ya kamera na biso. Ok. Na chanze position, sa va comme ça. Toti kiye. To chanze position. Donc, c'est ça. Awa, sa va, ana za alez. Ke na tenge misa kingo, na kende na zonga, sa va awa. Bon, toza ki wapi. Na koma ki na ba mundongo na lobe lango apre oke ba mama. Na loba ki makambo ya ba mama o ba senga ki na bandela nani, comment on appelle ça? Ko bandela video ba mama, video to salaka une fois pour toutes et ti kalaka.
Ce qui, par exemple, que vous comprendre, te wanando ko bengo robi place bo roba ki nini, wanande to ko zongela. Mais yon su izala kuna. Alors, ce qui na zongeli, vidéo, mingi mingi, ezakona, explication mundongo ba mama ou ba eba kite. Ba jeune mama, ba jeune couple, ou goza na posa ya ko apprendre. Nde yoni na kose la mibali na bino, même ata bino moko ba, ba tangawisi. Tangawisi ezaka pona mibali te. Loba ki osala kanayote. Peu importe, au sala musala ya ribanda ya compagnie, au sala teba misala ya ndako ya ménage, ele kakutu musala ya ribanda, parce que ménage, si tu biso batu wana banda kwa mnene bo ya banda ou banda ki yoko nika ti, nga juru na sala ki ndako, ya, na bandi na likolo, ti na ina kiti, na se na kiti, ti na susol, tongo etani na yoki nzoto mabibi onde, na bunda ki ondre, onde na sala ki sport, au manu mutu soa bandi sport osika, de nzoto neko mabibi, doke, peu importe, ndako eza mnene, eza la muke, musala eza la kaka, kolamba, konika. Donc, toza kanango besoin, pona komela. Mingi, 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 fo komelango anche. Eza loko la ji normalite, soko linge trete. Na ana temoyage, na ana muninga nangaye, na obenga eto, oto solane na audio awa, nani Paulina, na pe sombote ni Tazini, natinde la kaye kisi oyo. Natinde la kaye kisi oyo. Na oyo. Mais oyo na sina sali video na lobi na lobi lango te ba jeune oyo ba mona ki yango o kutu na tie de na kati ya chasse mais tango ezala ki polele na kati ya sani ya boye na loba ki ba jeune bato ba si ba mela pa jusqu'à ba jeune ba komelanga oyo eza kisi ezo traiter mu Congo ba mama mutu wa ko somba kisi oyo eza te ke soko mele yango ka mbala moko esali loko to o mama jaki ndeni kisi yango esalite soki mutu aza malade ake na hopital docteur a komelo kisi. Il faut me la cure pour y akobika. Exacto, meli lelo, meli lobi, meli lobi, trois jours, au katani, yonde ni miki sango, ezo sala, te ki se zo sala. Yonde, il faut kolande lango. O meli ango, tiki même pendant 2 heures, 3 heures, ko lia elo kote aya. So ki opesi bonjour na toilette ite, se ke, di kambo iza. Muninga nanga zan Etazini, na tinde la kae, kaka boye. Na esplike yon so na sali video, na esplike ndenge ni na kusala, lelo na sala video, ya kisi oyo peu importe ezala ezala te ndenge na sala explication ya gingembre na mundongo na citron ba mama to apprendre ok ezate moko bengi su mama jaki na bosani so bosani kota na YouTube kendo tala alors kisi oyo ezo traiter eza sa dépend ndenge yo zo melela soko lie o lie o lie libumwe tondi oye komela wana sala onde o meli no kashi mais so lingi vraiment e marche na tongo o sukoli soit o brosser o meli ver moko. Bon mami mesir oyo. Mesir a ver oyo. O meli ver moko ya boye. Libu mu polele na tongo o liete o meli eloko msusu te. O meli ver moko ya boye. O fandi ata ver. Ata ine deze. Avan o ya kulie eloko. O pesa bonjou na toilette. Ezo netwaye. Muninga na ebisena bijaki na zaki na constipation. Polina azo landanga. Ako landanga na video oyo. Yende mta pesa ki ngay gu. Pona ya kusala ji. O nzamba lola zo kanga. Pukwa. Omone loko so zane loko na maboko. No iba vale na ngote. Tango ko perdre angonde sima webi vale. Nde balubaka kingo. Eza. Ozana kingo me. Ozana mayaka ya kula. Tirate. Uswati ozane loko a vale. Elo vwala. Me so o perdre. Nde sima webi vale na ngu. Tango mundinga na nga wana. Paske banda ya na beta kali sulu. Mena na sala te. Na sala infwa na noel. Wane zaka iloko. Ezaki ni mususu. Na bona newi. Alors, muninga nangana tango na esplike, na binde ba esplike nga na Congo, ifo kusala kwe, alandeli ya mwa ipsinga bija kina, oke toaleti defwa na jone. Na ke na tongo, na ke na pokwa, na ke na tongo, doye soke a meli, keke miniti toaleti ya mbiye, doke netwayaka. Paske soke zuyo na pota libumu, e kusali fe, nga moko pe nzamba lola, ezate kona oteka kisi no. Na ye kusala angome, na ye bisibino na sambo aki. Na sambo aki alors ngana papa nanga we OK bandeko na lingina la sabino nde nini ya kusala je j'aimerais na kisi na kulali sango na kutika ti lobi nde sima na ko passer oyo eza je j'aimerais nanga na sina nettoyer je j'aimerais eza des sorte na la sabino o ngana somba ki na tika ki moko ya mkepo na la sabino o eza ma nani anana eza anana utela ngana sala nde nini sana sombi anana
Oza obligé te fo ananas ezala. Mais le cola kisi on a salango sans sucre. Merci. Pour et travailler bien côté à sucreté. Kisi o eza bololo. Pour na bato ba osumba na ibi ke eza na ba misusu ba koloba mama biso to zo ango ndeni ni natinda ki ango e ke États-Unis na zo teka kaka na boye. Eza ibele eza bien na congélateur. Paquet na ngo eza ka boye. Ndenge eza wane ko bimiso la ta 10 litres. Ya nani ya jus. Non la ksabi non ndeni na kosala. Jeje enani tangawi enani mundongo yango ba mama nazo teka boyete bateka katiji boye nde bongo ngana bando so me ba Serge Julie même atakuna na Congo bato ba na Congo balandanga bateka kaboye soko lingo so ba mipiko bako tangela yo nazana ba abone bele ba na Congo ba mama ebele yo ka mama nazana Congo nazo landa yo tout ça moko kutwa to benga nani na olobate abi mama Jackie mikolo yozo sala suba emisote yaya azana Congo kuna na Congo bato bazana Congo ba yebi oyo eza mundongo ya ba Congo eza ka de sorti oya minene minene eza ya Brazza me wana eza makasi te bande kuna nga Brazza village bo silikate e nga na iba kina ngate tango na komi na Congo na ke na place obate ka bakisa bokoko na lingi na somba ba oya minene wana babite wana eza makasi te ba oya ba Congo nde ya makasi eza te na bebi sa reputation bilona bango nonyoso eza nani tangawisi me eza na ba efe nango. Donc kuna na Congo bateke la biso moko moko bateka tiji moko moko me aweza mipiko so lingi mipiko yo so lingi bateke lona moko moko olobi donc ngai pe na te kara moko moko eza ebele mususu eza kuna na saki na ko binza ngonyo sote so ki boza na ngo posa bo beginga ezali alors oyo eza akoteka oyo sikoyo nazola kabino ango sima ndenge nini na kunika na nde na ko melange. Nani nanga yangoyo? Citron yangoyo. Na sali oui citron. Citron eza bien et nettoyaka. Soki ekutani na bakiso nyonso yo. Na laksabino mundongo oyanga moko o eza akoteka. Oyo citron il faut kotia yango ebele parce que yango pe ezo kendo nettoyer eza na vitamine C boye bi bien fait à citron biso na binoto ebinde ni citron e sala kana nzoto et dakape pona perte de poids et ko ede po kendo kosuba ozo bimisa ba ba toxique ya ba biloko to lia ka butu moy ba kafe to mela ka to linga ko mela mai te ka ba kafe kafe yango e kendo nettoyer to tie na mukoto yo alors oyo eza mundongo nanga. Comment ni passa qui oyo? Oh ça qui a Congo. Ah maman Congo. Ça qui oyo. Nyonso eza mundongo ba mama. Oh nyonso non la cabine oyo. Na oyo eza oteka te. Oyo akoteka na tiki yango na nani ya boye. Boli misanga. Boli misanga oyo deja. Kiso oyo eza oteka. Na video oyo eko continue après oyo nde boko mwana na lobe la ki a gos kasera enye na lobe la mbo lisusu. Ok, bo mwana mundongo ndenge nini na sina lobe la mbo koso ndenge eza. Bo mwani ndenge eza ifo na posa nana ni pembe ni bota la mbo bine. Bo lindi sanga ba mama. Voilà, bon moni, awa na longoli poso. Oyo eza yangai na longola ka poso pona soki na ye. Bon moni yangoyo. Eza pilipili ya makasi wana ba mama. Nga so na ke Congo ya ya, eloko so na komi, na sombi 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 bilamba na pesi na bakaye. Babando tonga tonga tonga. La nina sala eche. Eloko aziboso no mwana na ke na sombi, apre na bando longo la poso. Na bando longo la poso yango yo. Na bando longo la poso kwa eza musala, eh? Nga siko na linga aboyo. Te mana linga misala. Vela, banana. Bomoni, bomoni nouvo ekomi. Bomoni nouvo ekomi. O eza yanga yandako. Nasina longola kiango deja poso. Tala tala nouvo ekomi. Eza ebele ya ebele. Mususu yango yo. Bozela mke ya.
Oui, ba maman bomoni oyo nano na longoli yango ba pusu wana te bomonde ngeza do tango bino bokolongola pusu ya oyo na kati bokomona ekozala boye ezala boye bolongoli kaka obo kupoli bolongoli ka opande ngeza wana eza na kati voilà c'est ça donc yango yo mbuma yango yo boye deja eza correct. Oh, c'est ça, yangai. Oh, à côté, t'as des yango, ba maman. Bon, ba maman, na yo di sou sunga wana. Na longo di na na biso ezala kiawa. Po na mundongo na bato ba evitende nini ezala ka. Mundongo ezala ko la tondolo. Hein? Bo man tondolo na biso ndenge ezala po na bato ba evite ba jeune couple. Hein? Bato ba nanu ba ye ba ngote ezala ka boye. Oyo na longoli kaka pona kolakisa ba o ba yebite nde nini ezalaka na kati eza boye pardon ba mama oyo ka mama jaki na ana tan te oyo osi olongoli poso wana oza na tan osi sango pake soke bo natekela bino oyo angai po yango de yango wana nde nasi na longoli poso te yaya yo somba oyo ayo omoni oyo anga bon nasalaka yango iniki maka mpona komela te parce que nayaka na bakisi wana nalobaka yango ke no il faut nasala bakisi ya koteka baji ya tangawisi nasangisi na kisi wana yango wana nde nazwaka ide ya kolongola baposo ezaka juska ya omela te me banda naye mpe nazwa nanga tante nasalelaka papa bamama esungaka bosalela bapapa ya nyonso baza na vola ezala yo mama mpe okumbaka tout le temps mikolo nyonso bozaka na volant mpona oke musala na bamisala yango eza bien bomoni na kati eza boye ezaka ndenge tondolo eza me osikoyo eza tondolo te mpo boye oloba eza tondolo na bato bayebi te eza pilipiso na boye kotia na munoko pisona te na munoko awa eti ekobanda donk eza boye apres nde okoekrase yango nga nasala nde nini mpona ekrase ekenoki natie na moulinex ya natie na moulinex okoki kofinafina boye me bamiso etikala na kati otie na moulinex ose lokola olingi onika mpo efungwama kaka ebimabima na kati ya mwa poso wana apres ozwi otie na kati ya sani ifo oza na patience biloko nyonso na vie ifo patience ezala donk yango wana soko oyebi te obengi na oexplike yo me nasi na explike donk c'est ça alors toke sikoyo bamama bamama boza na montréal boza na canada oyo eza ngaingai ya okauka me nalobela yango te parce que na video oyo soki esili video ezokontinue na présentaki ngaingai ngaingai ya okauka bato ya bandundu bayebisanga balobi te ezaka enikima bato ya bandundu te ekolo nyonso basalelaka nazozela yanga lobi bazoyelanga epanse meki na nga mama kati nzambe apambola davance ok ma bibish salela papa guillaume ju ok ju ya tangawisi kisi ya bokoko ya mokongo eza na kisi mosusu eza bakombo na boye kotanga ntango botala video wana ezolanda na nsima nde bokomona yango bien bien mpo awa nasi natie na kati ya chasse me na video wana nasalaki ezokontinue continuité ya video oyo nde bomona yango bien yango mpe oyo sikoyo eza ya makambo mosusu me eza bien kaka ezaka ya force ya ya nzoto me notia na nga na oyo pourquoi pas bon tolingi tobanda sikoyo konika bamama nasi nalobela banzungu pauvre mama nanga aza koyebisanga tozwa bijaki mwasi nzungu bamama naza na banzungu oyo mosusu ti lelo no nasaleli te nasalaki bino video ya banzungu ezalaka na décembre soki nabosani te ntango bazalaki homeses abimisaka banzungu omoni nzungu oyo ti lelo nalambelaka moko mosusu eza kuna naza na 3 nasombaka 4 moko ezalaka $150 na présidenta nasi nalakisa video eza kuna bamama oyo basalaka solde mbalo naosambela nzambe basala solde ya banzungu oyo nasomba natekela bino bino bolingi kotelema te edaka mingi ata osombi mpona olambela te ekoki koservi yo na makambo mosusu da nasi na sukulu yango eza propre yango nde naosala ju na nga natia na kati naolalisa yango lobi bomona continuité ya ju ndenge ekokoma donk lelo nazomelange na miso na bino mpo oyo nasalaka
nani ça fait 7 mois ngo bato babi maman Jackie il fallait le continuité à l'élan des mères ngo il fallait l'axabiso bon et confiance on est ensemble na lina ni kasi koyo mais elle moko na koki ma makelele po ezana makelele mingi machine ezana makelele mingi nani yango yo na sina présenté qui déjà orange yango yo boyebi orange yango za 8 qui si wana yango na tia na kati na miso na bino oyo eza anana pourquoi anana na tia na anana pona moi sikre na lokuta lokuta na parce que qui so yo eza vraiment pour traiter mon Congo to tia ngo sikrete mais en tout cas baba na pona zala honnête na bino na kananga pana kananga nga jinyo so se sikre a te désolé na zo ka moi ju nani comment on amène na zo ka oyo Eza bio, sucre ou eza bio. Na somba ango na enveloppe ba bio. So ki botangi bomo na bakomi biologique, bakomi bio, na se koto bakomi organique. Nga na somba akuna, na kozwa ta mwa lutu moko, na bwa ki na kati, eza ya kana sucre. We, eza kana sucre. Donc, yango eza bololo mingi kisi oyo. Donc, bololo wana nana koka nanga ngote, na tiaka mwa mke po na sucre wana. Alors, anana aza bien, Ayango pe a nettoyer ka pe aza bien. Mingi na tia ka mat. Na oyo le ka kwa me lokwa oyo kisi o deja a makasi. Et puis na tia isu suna oyo. Ya ya na bo ko mélanger et bele pardon et koki. OK, à suivre. Mama nanga na lingana sale la nana muli nexo oyo, mais aza ka makele mingi. Oui, je suis là, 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 je Boka na matoi membala sima na kusala ngo san kamera pona makele leke bele. Na kutia susu kamera te okay na nati na kamera te kwa na bino kwa oyo eza nzete boli misana merci eza nzete olu baba majaki na esplikai deja pase awa eza na kati ya pake me na video oyo kaka mena suka na ngonde bo mwona esplika so boli misanga paske so na lubaki na sala mbala mwoko inga keza masale beli kwa nanga me na dana shwake Donc, eza nzete, siko ba ni kaka. Na tia ngo yonso. Ba ni kaka. Ba ni kaka. Solo. Ba ni ki ango, eza na machine. Bomoni, eza nzete. Ben, tango video oye koko manasuka. Bo comprendre te ko continue kaka. Bo comprendre siko, paske lamba na sala ki nango miso eza oye te. Ok ba mama. Donc, Banzete wana po ezanzeta mobesu wangwane nikami. Meso ezanzeta oka oka lokola oyu. Ezanzeta oka oka me po nikama ezaki pasi. Me kameme nikama kibo mwona ngoke kuna. O natie mingi te. O natie mingi te. Natie nike. Me oyu nde. Natie nyoso. Alo a la prochaine nako. Na onika suna miso na binote ezaka ka jejembre. Anana na citron otie mai comme ezaki si na sena jia oya ya nanite mais na suka na ngonde no batsa mai na miso na bino oké okay, mama pourquoi kona na kelele mais mundongo toke na iswara mundongo sima oké okay, mama c'est beau ya me so to ko to ko la kitina yo yo
Mama, oya suka ya mama ngina sana miso na bino ba mama o baza na Congo, baza na Afrique, baza partout. Ba moulinex ba comme te ka mona ba film et pas ba indien et pas ba libanais. So lingo sala jina yo za na Congo, za na Afrique partout. OK, o so bi moulinex, o sala jina yo ya komela. Ezaka te ke ifo ye longwa a weekende. Mais elle n'y a pas bien, elle n'y a bien. Nani, moulinex, elle a caramel à l'ingango, mini pot, et n'y a pas un kito pour que les gars aient assis. Donc, Natie, kaka maïe, hein, ma maman. Nassale, il maïe. Maïa, oui, on a su maïa pompe, il est à propre. Donc, c'est ça. C'est une fille pour rincer. Bon. Ok. Tous les cas, on a connu que maïa, oui, on a tiré une fois. Maintenant, on va qui s'arrête sur ce ok. Tony, Tony, c'est comme un dongo. Il faut y en soi et là. Nous sommes là, là, et mélangé comme ça, nous tombons de tout pour passer en gros. Maintenant, on va sa main, on va sa bine. Tout le monde, là, voilà. Pour que nous ayons un dom, pour zipi, nous avons un bisou. Oyo. Tout le monde, là, là. Pour que si on a oya, mouké, pour que nous ayons un dom, nous avons un bisou. Ndongo toujours, il faut qu'on n'y a pas. Ok. Ma peine est dans ma quelle est le cas. On est dans ma quelle est le cas. Toujours, ma maman, il faut qu'on l'a dit, il faut qu'on n'y a pas. C'est là, mon corps. La ligne n'a pas de la quelle est le cas. Je suis maman. Je suis pour profiter. Tout la bosson à la salle d'inora n'a pas salé en gros sans main, mais Isaac m'a qu'elle le mingi. Même au attendre à tes mains et cause à la carte toujours ma qu'elle est malignité. Ma qu'elle est en gros prix. Nakabola ki ya bolimi sanga na longola ki po makele lekaki na banzi na zoti ya boyoka makele le ozala ki liboso tango na zaki konika ne bandele bomane ke makele za su makase pourquoi nakabola ki ango lekaki ebele na moni zo baluka zo baluka mage na tiaki maime de zaki makele mingi na yeko Naeko kabola, mais elembi kitoko. Zana pousse nana la sabino. Nemi komi. Sainte à ton nom, Saint. Bon moni. Et komi poto poto. Donc il faut yango vma et koma poto poto. Talande et komi. Naevite se vio tala. Bon monde et komi. Et puis kure nango e changé, hein. Couleur mango échangé. Couleur mango échangé. Diana, pousse à la caméra pour toi. Dégage comme.
bomone na kabola ki oya liboso ni kama mingi te me c'est pas un problème tala oya mi bale fulfulu ana iza na na eh bo ebi ana na bomone bomone denge komi potopoto eh bomone e komi potopoto donc so totali awa tala denge komi lokola zelo bomone na kati e komi potopoto. Donc, il n'y a pas bien. Oui, il n'y a pas bien. C'est qu'on a besoin. L'outil est propre. Bon, on a. On a mélangé. On a besoin l'outil est propre. Bon, maman. Yahweh, biso, tu crois que tu m'as là. Kiti na yo yango. Kima tuta tuli. Lisa, Lisa, Boko Naliko. Bon, mani couleurs, ya. Tangawiso, nani, nano ya libosuana, enika mai mingi te, malgré na yepo. Nazoti ya siko mai ba mama. Kiso yza bololo mingi ba melango sans sucre, ne? Oyangai, nanti ya sucre, oye miki ya bololo. Eh, comme une soupe pour le mec. Ok, now back ça va moi. Ça qui va moi, ça qui va moi. Maïe, maman. Zungu oyo est à 8 litres. Eh, pardon, 10 litres. Hein, bah maman. Vous avez obligé de vous mon appareil. Zungu oyo est à 10 litres. Vous m'en avez un zanzete. Vous m'en avez. Siko na olali sango. Nime koti na kate. Nasali na miso na bino awa. Natie tangawisi. Natie mundongo. Natie ananai. Ananai za na omingi. Te ananai za kapo na mkuka. Kaso ya ananai za te. Oza oblige. Te soe kisi wana. O na la kisi wana. Ne? Oa mkongo wana. So ki za te. Oza oblige te. Ne? E loko oyo za ka. Oza na ngoti na makasi. Eza nani. Eza. Je gembre anana na citron. Hein, ba mama? Ok. Da ekoki na baksa sou na ke so ite ekole ka ebele mingi kwa na kosa ki se ebi na makasi. Donc, ebele eza wana ekoki na tia sikre te, na tia ewa po misu te me. Mutu wa mwane ke ea koka na ebi lo kwa bololo te ako tia ne sikre. Denge eza na na ozi pango. Na olali sango lo bi pa la grasi de die. Sans so, un peu de singa, allez, naïs, c'est quoi que passe? N'a passé en bon ami son abino, n'a caboli n'a pas bouteille ou soko zana bakaraf, n'a mené n'a zana babylon, n'a mené n'a somma canaïkea, n'a tout de sina kato tina frigo, melango n'a tongo anche. Verwana ou n'a laxibinoana ou melango moko n'a tongo ou meli moko n'a poko avant que l'ala eza traitement. Hein, au lié au pémi na yo tali teleti avant que nous la omeli fer non sous mon quoi ok ok la li nango na tongo asali musala nae na tongo li sous omeli donc muninga nangana a Hollande nga très bien azan Etazini Paulina na lubaki ya sala ta audio a pesa nana tia na video o me malheureusement na tala sana sisi video na benge to sur razo zela na kutu a pesa nga bija ke nettoyer nga penzo te koma ki pepele ndenga pesa et témoignage mais ba mama nanga o goza musika na ebite soki ekoma soki ekoma te na ebike na bapenyo so bakisi wane ezalaka ezaka nzete ezalaka so batie na mai ekoma kulera mai shanjaka we kulera mai umana so ate ekomi jone we ekomi onde kulera ti bilo moko abongo eza vrema bien antuka zamba pambo na bino nani ngai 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 uka eza na video kaka botala emiso eza mulai antuka ba mama zamba pambo na bino. Na lingi bino mingi. Oa zana posa. Nani e zana ngona problem. Teto bega onini. Nani. Mundongo. Mundongo e zawa na. Ndenge natinde la bino bilambe kende. E koma nango sa problem. Paske mundongo natinde ni tazini. E koma ki. Seke eko ke nango pe Swiss. Po e zay loko kauka. E ke Swiss. E ke de Belgique. E ke Londres. E ke partout. E zay loko kauka. Na olinga ngo bien. Na oya zana ngo posa. Mea ki sa mkongosyo ki e mwana ni te. E sika yo za kutungisa mate. Eh mama mais zalande na habitude ya kusala tangawisi mingi. Ozui tangawisi ebele zela muke.
Bobone kana wiso ngana somba citron ka yango yo. Boya luba maja ki model nini ya citron. Nga sela ka oyo. Po onde na mona kondeza na kasi me. So kuta nina oyo ya veru wana ideranje te. Nani tanga wisi oyo ba mama. Eza makasi po. Eza ka de sorte mususu. Eza ka minene makasi wana. Eza ka mai mai. Eza makasi te. Oyo eza ka vrema bio. So ki tubuki ya nakati ya. Umona nakati jon. Bumoni kati lengeza. Oui, couleur est déjà ici, bando. Et bande qu'on change malheur, nanga ye, vous avez un avis sur l'ingé, banda. Couleur est ici, bando, change. Ok, baba, maman, la ligue, bien, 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 bando, la hasard, n'a vino, ah, c'est vrai. Merci beaucoup. Allô, allô, allô. Allô, ba maman. Boni, boza, bien. Bote, bote, na moutouillon, so. Mbote ba yaya, mbote ba papa, mbote ba koko, mbote ba leki, mbote na mtu nyoso, azotala Jackie Mungala TV na Yeli Susu. Ba mama, toye na suite ye fin, ya jejembre na biso to sala kilobi. Lelo toza le 26, toza le 26, boze la mamu ke, toza le 20, toza jude, toza samedi le 26 août. Il y a 2023 lobi le 25 to sala ki jejembre na biso na pesi bino mbote na kombo na Yesu mututu azola ndanga bo limbi sanga na zamu apresse muke na yabaki bapa ya toute la journée alors ba uti ko kende ya mwana na ye na prometa ki bino na lobi na ko passer jus ya jejembre ona miso na bino lokwa na lakisa ki bino e bandeli suka na ngope il faut to sila na na bino po botala ndenge resultat e ko bima alors na ye ba mama na nga boli misana na zamu apresse presse po na zwa ki bapaya bake alo ifo na sibisa ko passer jina la sabino resulta bongo masolo eza ebele masolo eza ebele ya ji oyo ba mama eza blagite na zoti ya komater mingi te meme mutu akosomba ji oyo nani bakiso na lakisa ki oyo video oyo na tiango premier bo lembate bo talango tina suka nde pokota la continuité ya place kisi oyo uti il fallait na bandana kisi wana na ya melokwa eza video na banda ki yango banda avant hier dans le leza 3e jour mageza muke muke nazo kangisa bo comprendre bo lembate ji oyo botala kisi oyo na saleli ji o place e bandeli tina ndenge yeto ye kosuka donc ese lokote alors na zo ata mingi te na uto sukula maboko me na sukula su maboko mwa mke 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 toko simba banani na biso nzungu yango yo nzungu oyo eza propre oyeza ndeko ya nzungu na presenta ki lobby eza awa umona ngo ona tia kikisi o ndeko na epo kwa nazwi oyo paske ji wana eza munene alors nazana nzete ya fufu awa eza propre na lambe lango fufu tena balola kaka biloko sona ama mbosa toza na kopo toza na nani komo na nini passoire soi passoire oyo nde e pasaka vraiment kitoko fine fine etika ta mo e loko mon côté mais na zana de passoire na ubanga na oyo oyo e kuzua kaka ba salité mais e ko bima ba salité musu e ko bima mais plus tard na yo ko passer bien na o posona lo bina bandana oyo loko leza muke e kuzua nga tampo na za un peu pressé na zo bandana oyo après no si sana oyo soki ezala ki mingi te na lingana bandana o mbala moko me loko leke bele na bandana o après no ya ko rincer na oyo bon na zo kitisa bo mona na su se lo ite bo bando mona kaka ji ndenge na obanda ko passer ango bomoni na longoli mofini alors
Bon, c'est la mouquée. Na kiti sa caméra, hein, ba maman. Na kiti si caméra. Bon, moi, na binongate, mais bon, moi, na bege. Moussala, ils ont salima. Banzunga, ils ont mis balé. Oyo, ils ont acquis si à l'obi, à moyo. Et là, la qui, hein? Ah, tu as un peu, quand on a un peu, on a un peu, parce que nous avons un peu. Bon, tu es boye. Ok. Ma maman a lobby, papa n'a pas de na tuzu ifo ko balola ngo bo mona ngate ba mama boyo kaka voix aba nazo balola bo mona kulela na bo après tamo na kusisa no la sabina to banji oko e de ngate o ka ni na makaya bo fetsi fetsi na bin sa batilo ni quoi, tu veux dormir? Mmh. Tu veux dormir? Mmh. Eh oui. Quoi, tu as faux? Maman, ce qui n'a pas côté, qui s'y a ce que vous ma boque est faite à la propre. Quoi? Ma boque est faite à la propre. Mon nom. Oh, des abois qui s'y paient à la carte. Non, non, vous pouvez vous dire que vous avez mis un peu de mal. Et vous avez mis un peu de mal. Mais tout ça, vous avez mis un peu de mal. Vous bon mes amis, oh tout chauffé. Ouais, non, la chine. J'ai beaucoup de travail, hein. Ma maman, il faut qu'à moi, on a ma boque, hein. Parce que quand on a ma boque, peut-être qu'on voit pas j'ai épilé. Pour moi, donner les zombies, hein. Thank you.
maman vous savez la papa va agir même attend maman vous savez la non puis ça va juste pour la papa demain et maman papa est belé bas ça la caroline ça la ça la va agir attaque qui si on a exacté vous a obligé demain je j'aime brisa de ici je j'aime le qui place mon dongo et ça au sombi vous savez la papa. Et si ça va nous congo passer, et puis ça fait beau piki niki en zoto. On va nous congo passer, on a fait zone de sa papa et belé. Tango a koyoka bien, zoto yon soi koko maman mouté bien. Moi, tout kota na détail et zate ba maman. Il y a la réaction de la moko.
na expliquer bien en gros après hein. C'est bon, nazo passé. Nanani a bien. Oh, si quoi que vous me la tête. Oui, mon nene, wana edanga. Oh. Nani ekemba mba. Oh, c'est la mienne. Bon, bisa na caméra. Voilà. OK. Même Natasha qui kiss Wana, où est mon congouana pesate, vous en avez habitude à Kusala Katanawisi, Mimi et Dakamakasi, Tanawisi, Citron, Nan, Tanawisi, Citron, Boutier, Mati, Boutier, Mati, Boutier, Ata, Nana, Né, Nasalaka, où est Wim, moi, Toki, Wim, moi, c'est Timango, pour moi, il s'arrête, nous sommes, hein, mais, oh, ils en Les andes bololo bololo ba maman soko lingue travailler mais en tout cas le kuta mabete na na mele ango kopo moko zero na lakisa kibino lobi wana na mele ango moko plein ba maman na ke toilette 4 fois na zo bisa bino libumu kitinga donc soki akuti ona libaku kuna o pota libumu yaya azo sasande akosasa. Mais, si vous avez un peu de sucre, vous avez bien là. Vous avez un peu de sucre, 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 vous avez un peu de sucre. Na passé deux fois pour mon déjà. Tala, yango. Wana e koki. Voilà. Déjà na e koki. Bon. Boli bisana mke ba mama na nkai. Boli bisana lobo kele ka ki c'est ça. Na seli si bomoni na kati awa. So botali bien bomona bilon moko on dirait zéro eza zéro té. Eza nani komo na onini mundongo we eza mundongo me ese lokote deja ya makasi eza deja awa ya mboyo soni bona porte we ba mama na sirisi musala na ngaya mboyo me na oti la bino na ve. Excusez-moi, t'as l'endengue et comme. Bon, moni. Et là, qui presque plein, hein. Mais t'as la nouveau et comme. Oh, cause à ta 8 litres. Il y a un assis ici. Bon, moni, basalité. Il y a un seul. Bonjour. Bon. Oui, bah, maman. Bonjour, monsieur. Hein? Assis ici. Alors, on a une présenté bien au kiss, hein. Qui s'est à l'eau, bien, on met la tête pour amener la journée et ça me singe. On a fait la toilette 4 fois, mais on est à qui bombe. Bon, on est couleur dans l'eau. T'as la négéza. Bon, on est couleur dans l'eau. D'être en bossa là, et ça la pouille. Et ça solo, y a un zété. Zété à Zamba. Bon, à suivre. Tiens, tiens, tiens. On met la tête aux aboutous, on a bon à y'a qu'on. Ok, à suivre, babama. Bama kambeza ebele ya koloba. Alors, pona lelo to suki awa. Bobenga, bobenga, bobenga. Telefone za tuzulu. Wanaba obazana mboposa.
tu continues toujours ma solo. Bah, oh, baza musika, je pense pas que kende musika, mais bato États-Unis, bato États-Unis, bo banga te pona nan de komo baza kuna. Muninga nanga Paulina, nzamba pambola yo. Ya mela ki yende abija ki. A une chance à la garder, na kati anda kuna he. Donc, et soke jure na pota li bumi. O sala diare, bo li misa na pona mo, hein, mo musu ezate. Ok, les diarrhées, donc toilettes, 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 ils ont nettoyé en même temps. Ok, mi pepele, donc c'est ça. Moussa n'ango yangwana. Bon, pas ma solo, moussou tout sur la cima. Ouaz, on a posé un conseil, on a posé un question, au bengi. Merci beaucoup, Nzamba Zanabino. Mbote, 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 na babone, yon soa mama, Jackie Mungala TV. Jackie Mungala TV, aye, lisousou. Bonjour, bonsoir, Nabino, ça dépend où vous allez. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ngana lisusu na ye, kula sabino mwa astis moko ya muke. Ezanga wana lisusu jaki. Botuna mama jaki nini lisusu yeri biso. Na memela bino kisi ya bokoko, kisi ya... kisi ya nani... Ya mkongo, hein? Batuba yuka apasi na mkongo, biso nyoso. Tobela teme eh? Ba oya babela kabazaba oya passe ya mukongo boye bi ba misala na biso awa afosin tu peux me donner un gant s'il vous plaît po kiso eza solo makasi mingi we donc na yaka na ba ah merci beaucoup na yaka ok bose la mukeba mama na lata nano gant hein po e bibi sana boko oyo we ba mama na yaka na ba kisi ya bukoko. Oh, les gens, c'était dans la tige d'un pot, ils ont solo. Pas solo, pas. Oui, ils ont solo. Ma casse, il y a qui s'y met. Ils ont bébé, ça m'a beaucoup, hein. Ma boko est comme ma jaune. Donc, ils étaient. Oh, vous avez mon ézab, ils étaient. Ah ouais, ma casse, il y a ça qui est au boyer, il y a ça qui est. Moutouillon, so, à Yéza, na Congo, à Yébisa, qui est au kiss, Yéza, na Kati, na Binisango, Sima. Alors, batouillon, so, ba ébi, ba kiss, à boko, qu'ils abandonnent. Après, ba niki, ba nika kango da ba machine oyo, e nika ba nzete wana. Na ya nango, na congela, na tia na congelateur, na utai kubimisango. Na tinda kamwa ndambu ipa ya muninga nanga azana itazini. Amelaki yango na koyebise ya sala audio, atinde langa tango na kopublie video oyo, na oyo kisabino video wana, audio wana. Nga moko tango na yaki ko salango, nga na papa yaya, ere na salaki, toye ko kende Ottawa ko livre bilo kwa bakinia, me to sambwa ki. Kuna na okota te doke, ezo sala, ezo sala doye, eza kisa mkongo, eza banzete ha, ba sangisi, na bende pie botala, voilà. Apre ba yeko nika, nazo binisango yon sobo, ebi saki oyo. Boye bisaki oyo eza ebele mususu eza kuna na congelateur tango na yaka na congela oyo eza mundongo mundongo eza ebele bomo na ka mukeo te ona bimisi yango kaka pona la kisabino nazo teka tiji boye nga na pesa apri na telephone na television te boye biso nyonso to teka ka biloko to pesa pri te soki obengi na pesa pri me na kosala vraiment video. Na ko expliquer na ko laksa bino nde nini ya ko longola poswa mundongo ndenge nini ya ko nika et puis kisi oyo ndenge nini ya ko sala ngo na ko sala ngo vraiment pe tango na ko lalisa ngo le lendemain ngo na ko laksa bino suite et fin donc nazo binisa ngo nazo kata kamera na longola ngo nanu na kati ya chasse oyo na kati ya saki oyo ha comme ça natia awa na sani oyo. Na zui eloko yu paske couleur nango na boyi banzungu nange ya obeba me. Tango na sala ka ba video na tia tuju na nzungu. Pardon, ba mai nanga ya tangawisi. Bon, na zwa kami nte ba mama a suivre. Ba mama, bo mwen denge za wana, e uti na congelate, eza congele. Eza congele. Doke, bo mwen denge za mbuma. Eza mbumate paske eza konzele. Dok, eza nzete ya bukoko. O eza biloko wabamikolo. So eza mwona mkeko ya teko melate. Eza bololo.
basa lango batia ka secret ba mama soko lingi travail bomoni zete bomoni j'espère que bozo monango bien alors na ko nazo kangango na ba chasse ziblock na ba oyo eh ba mama nazo tiango na oyo na pesa prix tango na banda ko teka mutu nyonso azana ngo posa ako benganga na tia numero numero ezala ka deja boyebi na osi sango nyonso te po eza ebele. Ok, mundongo izaka ote, na ana saki mubimba ya mundongo, na ko esplike bina ngo plita. Merci beaucoup. Gamba zana bina a suivre. Bon, ba mama, na fungoli fungoli ango, kule nango na ekran, ezo mona na bizarre, me, kule nango izaka gwite, izaka kule ya, izaka nani kamera. Me kule nango bo, so mutu ako somba ako mona ikuza, izaka jaune on dirait. Jaune, moi quoi? Jaune, écoute, tu es naïbi, tu es orange, quelque chose, oui, c'est ça. On est orange, bon. Nazo kabula na katia ba papier, si bloque, moussou sou yango yo, et tikali. Moussou yza na congélateur, po yza congélé, yza vraiment zété. Pour moi, c'est qu'on a décongélé qui, hein. Yza nzété. Donc, etant que vous fond l'ango, yzo ka solo, yza nzété vraiment yama kasi. Vraiment, zemba zana bino, à suivre. Oh, ça n'a pas ça, bengi, mondongo, angwana, mba mondongo, isa epele. Non, la sabino, ango, juro, na kouliana, pibie, bo, mon ango, nonso. Excuse, ba mama, omon, oyo, isa, reste, isa, ki na saki, oyo. Na banzi, bo, yebi, saki, oyo, ba mama, nanga, kongo. Saki, oyo, ye poto, gratuit, ya goyo. Na videa, omon, oyo, ya liboso, na utaki, ko, kolongola avana ya ko silisa oyo we yango oyo na titi na basaki ya zipok yango oyo ba mama bobenga na pesa bino pri ya kilua na ko esplike yango sima ndenge ni na kosala ba mundongo yango oyo ya na olakisa bino basaki ya mundongo o na bimisika muke pona tala ndenge esali na nani omoni kule ndenge ezwi chase ya. Oui, mon don a bien mis ça, mon capon a l'axe à bino kaka, mais non, bien mis ça, yon so. N'a qu'il a mon don est fille. Donc, bon, mon day, na titi, na basta, qui en a y a ziblock. Voilà. Si qu'on a osé, ça m'a congélaté, ba maman. Oui, tikali, yango, yon moussou, y'a na congélaté, na ko décongélé, yango, na titi, na bachasse, yon so. Donc, et pa ke moko y'a chasse, moussou, yango, yon, na lingina fungola, na bandoko, tiana kati. Maboko ebe bi vraiment. Eza vraiment couleur, hein. Vraiment. En tout cas, bon, à suivre. Non, l'axango yon sotan annoncé ça. Merci. Bon, ba maman nanga. Ouf. Solo, solo, vraiment ya makasi ya kisa bokoko yango yo. Na siri si pona lelo, men na ko continue li sou sou lobi. Et après, na ko. Ça est la bino suko jus, non c'est la bino mélange yango yo. Paquet oyo soko respecte ndenge na ko expliquer bino. Poko bimisa même ata 10 litres. Na kati na paquet oyo. Pourquoi 10 litres? Parce que zaka yango moko tende oko oko sala o sangsana tanga wisi na citron na mundongo na biloko yonso na laksa. Ba mama bomoni saki oyo saki mususu bino ba mama ya koze bino saka la saki o kutu bande ya ti lelo na nafungoli te bozo mona saki oyo ayaya bomoni ndenge ezo ya na uto bino sana susu bomoni eyaka boye eyaka boye we nde sima tokati singa tofungoli poto teka na moko moko boye pa moko moko metiji moko we. Donc, il y a qu'à voir. Oh, il y a un peu de mon oeil. Ma carte à sa tête. Les amis d'ongo, ma cofongo l'ango. Comme ça, bon, t'as là. Bisona bino, il y a un peu de fongo l'ango à sa tête. Banda, il y a si l'élan, mais comme les gars à cocalca, moi, elle m'a touché, les athènes, la sabino, le sou mon dongo, déjà, n'a sina l'ongo la poso. Ok, ma maman. Oh, on a les amis d'ongo, n'a l'obaki, tant on a bando ça la jus. Ya tangawisi na kisi ya bukoko oyu. Na uti kutia pona tia na ba magazin. Wana deana sina longula kaposu. Idaka ba gren na ba gren.
wana isa pona kuteka ya moko moko teba wa uteka moko moko yanguyo doke ba mama a suivre ok na lingi bino mingi nzamba lola za na bino merci beaucoup a suivre bomoni saki oyo RDC drapo yanguyo isa saki oyo yaki na na nani komo na nini na mundongo na babiloko wana mundongo eza ebele ba mama na kobimisa ngo bomona okay bye yango na sina titi na bashasi na zozo msango siko na consulateur donc tango na ko publier bo benganga comme ça to yokana c'est pas un problème à suivre okay bon ba mama to continue toujours vidéo na biso nasi na rinse sani oyo ya si bloke oyo na te siko bakisi magi silite msusu yiva na congelate na kobimisa apre bongo na na yako sali labino ango bo to ye na troisième kisi oyo kisi ya liboso ya mibale mundongo ba mundongo eza ba mama na olakisa bino saki wana na ofungola ango alo ya misa to tokangi tofungoli surprise bato baza na Congo ba otiela na komatere ya kombo ya kisoyo kisoyo na otanga kombo nango to na kotanga kombo ya kisoyo to mena ebi ke ba jene bele balanda kanga eza na ba grene eza nsete ba mama bomoni ba nsete moko isa wana ba mpuma moko moko ya mpe mpe isa wana metango na kotia na chase pona teka mutu o azana ngo posa uba oba kobenga nga ndena kopesa bango kombo kombo ya kisi o bomoni banzete ya ba mama ba jeune to ba si ba utiliser jana sopango na kati ya sani nga oyo ya poisson eza sani ya poisson te ya salade ya fruit eh nazo sopana kati ya po biso na bina kala ngonyo so bien comme ça to eba ndenga okabola nde to kaboli oyo me na lingi botiela nga komate kisi oyo ezalaki mpe nzete baniki yango melokwa nzete yango ezalaka makasi ezalaka ya kokauka eza ya kokauka yango ebimi boneka meme enikame tala eza na bagrene mosusu basangisaki me oyo lokola ezalaki ma nzete ya frais yango kameme enikame bien oyo bopesa ngai kombo ba jeune ba mama ba papa oyo ba utilize yango deja merci à suivre na otia na kati ya sani na biso to continue émission na biso bon ba mama na ye lisusu nga wana lisusu jacke mungala tv na ye mpona kiso ba mama ba papa surtout ba papa ba mama batu te ba papa oyo ba utilize deja kiso oyo bopesa nga kombo nango nga moko nayebi kombo nango euti pe na consulateur me ye akanga makate parce que aza nzete ya kokauka me baniki yango kameme enikami me bao ya minene mpe eza ezobukana te atiti donc oyo bokokomelanga na se ya video kombo ya kisi oyo me nga moko nayebi ba mama na ngai ba mama chakia nenderi bino biloko ya boro izanga kombo voilà ngana pesa yango kombo boro izanga kombo siko bato ba yebi yango ba pesa ngai kombo nango alors botiela nga komate bo pesa na kombo na se ya video et puis ye auto ndate lokola oyo po ya zache aza mukeme azache naza na musala na ye de totia ikaka muke na kati ya sasona ya ziblock ne aza pe na pri na ye merci beaucoup à suivre ba mama ya ya izokota ba mama nasukisi awa alo bokomelanga na komate bomoni oyo eza mingi te na sina tekaki dia na bakimanga bayaka yaka na ndako non bakenda na bubu ok. Eli, avance le fumoir climatisé. Bon. S'il te plaît, chérie. Osez un tricot. Non, ça la vidéo, tout ça rentre. Oui. Ok, bah maman, tout ce qu'il y a,
pona lelo lobi ndeto kosala tangawisi na ko expliquer bino mais oyo na opesa kombo te bato bayebi bapesa nga kombo oyo kamke oyo eza pri moko na oyo oba mama zaki ndenini oyo eza munene ekoza la pri moko na oyo bakolo na ho bayebi pourquoi. Ok, à suivre. À suivre, ba mama. Merci, bye bye, à la prochaine. Bonjour, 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 ba mama. Bonjour, ba papa. Bonjour, ba yaya. Bonjour, ba koko. Bonjour, ba leki. Bonjour, na moutou nyonso. Ou a zo landa vidéo. Ou nga wana li sou sou jake munga la TV na ye. Ba mama na haba lu ba mama jake wapi bilambo komi sou sou na banzombo, bamboto, banani ba. Bamungusu we, mama jake aza passepartout. Na pesi binombote na kombo na yesu. Nga na lisusu na ye. Ba mama, video oyo mingi mingi za pona bato ya Canada. Na ye vite bato alibanda, je pense pas. Doke, ba mama nanga Montréal, Ottawa, Gatineau, Terrebonne. Ba ville na tangi te bolimbi sangai. Mungungo iza biente. Vraiment, nzamba pambola batu nyonso balandanga na ye lisusu pona ba video ya bambisi. Ok, bambisi na ye na bambisi video liboso ezalaki ya nani ya mondongo ya kisa bokoko beto zaka na kokoba ezaka video moko wana ya onde ka na zobimisa eloko moko moko bandana ya kisasa nazaki konsantre mingi na nani na bilamba. Alors nabime likambo nini ba mama ebele ba yaka awa kosomba ba bilamba ba misuba tunanga mama jake olobaki pona mbisi meto omona mbisi te omona nabimiseli bango nzombo musu peto beti masoloti bakei omona musu te nazana posa mungusu omona nakosi nabi mungusu yate mama o nakosa kai nabi mungusu esi limbisa nge zaki na se ya konjilate na yeko tala ke bambise komi kubuka na buka na bolimbisi ya mama mbisi yanguyo ba mama oyo bolu ba mama bongo o liboke oya ni boja na lataga eh poi baby sa mama boko te liboke oyo to dekuvri ango na bino banda yati lelo nano na fungola teme na fungola pake moko pona kabola na bande konangai ezali ngai ngai ya kokauka bato abandu ndubaza ya kosepela balobi balia kango kaka. Ba mama nazo lata ganga pika. Okay. Ba mama nanga bozoi ba baso yo eh. Na ebi sa bino bo somba ka biloko ata ozana ngo na program te so ko zui mwa se azanga nzungu te. Sani oyo na banze na sala ngo de a video ya ngoyo. Lelo ezo servinga. Ba oyo ya boyo ezaka vraiment ezaka mingi te si tu na biso batoto ana poto. So kutani nango ya munene bosombi ka kitisi oyebi kolobe ko servir yo na nini on ne sait jamais alors na lataga na tika ki gama kawa ya sikazela make ba mama. Ok ba mama bomoni ga oyo eza na kati ya pake eza ya sika nazofungola ngo mpona lata po mbisi ebebisa maboko na nini na kanga kanga bambisi na kanga kanga nani ngai ngai wana natia na ba papier zi block pona bandoteka alors biso na bino nyonso tozo kanga ngo assemble nazo fungula ngai ngai na miso na bino wa eza ngai ngai okauka na lata nanoga merci nazo zongela bino. Alo alo alo. ba mama na ye lelo na matili corona cuisine. Ah, ça les mise. Ah, nani angoyo. Lelo, et les soins sans maquillage. Maman a mis son anglais déjà rouge, je n'ai évité pourquoi. Je n'ai évité juste à la face. Maman, maman, tu es la bina ou non, quand on a sous sol, hein. Lelo, la matinée, le colo. C'est ça, et mes soins, ils ont la cuisine, hein, pour les mises. Ma bina. Et où tu n'as chassé, hein? Les assika, chassé à mon autre papa. La limina la tsabina. Mbisi et bébé sa kanabo comme mingi. La limina la tsabina nani.
nganga ya okaoka na banzi bato bandulu bazawa kibata bandulu bozo akiti boya yangoyo bandana yana ngoti lelo yangoyo ba tosambela nzambe ebi mapie c'est ça na j'espère que ça bien po bandana ya na fungura tena na ebike moko na fungura kana kabura na petite nanga na to sala na ifide leze moko pa ukata ndeni ne po bi bate chama oye yo paso ande so la bani bolo papa ma jaki ndeni oke kana bani wow oye bi ke zaka bien pourquoi na funguri ça va matika pa ke moko oye bi ke zaka ka bien ba mama Lokole za kokauka ba mama bangu na ebite so ba ikolo musuke basali laka meza kitoko mingi na soso ya makasi. Wow. Ba mama e mama kati. Ni nani biloko na bino mboka angoyo. Ba mama e era kitoko eske lumière za eske bozo mona. Lika solo sola kokauka e sola pimbo. Wow. Ba mama oyo boko tuna mama zaki siko tozango wapi na kritika ngo ipa ya papa Eli o azana nani magazine izana langeli la corde pardon la corde na na la corde na langeli langeli tala mapeli su so nena na Canada te ah langeli ko atuba boye bi papa Eli hein la référence Kala ba mama. Bomoni ngai ngai okauka. Kande ba kangango. Sola pimbo, alors on ofungula tena tika ka oyo na te kango. Pona tia na ba papiers du bloc. Bomoni ba mama sani nanga. Na sali na kabino emiso ya sani oyo ba mama. Moi si azana kaba biloko oyo te même ato sala ki programme nango te. Si tu biso ba tutu ana na poto to za kana difficulté akuta na ba biloko yo so kuta ni nango zwa ngo po ye bi jour ni no ko za nango besoin te okoso mango pe osukula ba ba bilamba pembe ya otika ngo ka iniki mapo na bilamba pembe e se vote za ka yo tala le mezo servi ngai servi ana deja ibele ibele na ko sezone na kanisa ki na zaki ko tunisa mapo na ngai ngai ona kanisa ki ko beba me malheureusement Iza nangu kazi. Loro ma nazwi nani. Nazwi decision abina fungula. Luna tala meji merci. Eloko kauka. Iza loko la nani mundongo na laki saki yango. Iza kaa tuzu bien. Nakati. Nana saki mubimba mundongo. Tango na sale emisyon. Ya tangawisi. Po ba mama ibele. Ba benga bi mama. Sali la biso siko emisyon ya tangawisi. Malgre na zana ba kisi. Oya mukongo. Ou ya kosi sa ba douleur et ko nettoyer yo na de na témoignage ya ngai na papa pe na na témoignage amuninga moko za na na nani na etazi ni na tinde la ki ndambo amela bi jaki une chance na sa na garder na kati andako donc e zo sukura bu motke ah ok azaki na problème na constipation ngapi tango na melaki amwe ya to sala ki erel na na papa to banda ko kende gatino ko livrer biloko se utawa yaya toilette zo ke toilette onde otunguli Ata kutungula ema kwa ikenda salite di mabungu te bumoni nga inge ya. Bumoni nga inge. Bata bandu nduboza wapi. Yangoyo. Ziyama kutisa mboye. Kwa hibi mwanoso. Oke lepa eli. Ba oba na pende na naba nyinga ya osoba awa iberanjo. Nena ketika ya. Epa ya boutique magazin soki marche soki la referansi. Eza belanje belanje na na la corde oui belanje na la corde la mama bomoni ya ngonga inga ya okauka soki ozui atanda mbote na mai soki elali fungwami nana na lamba ngote me balambe langa na lia ipa de personnes ou na sepela nango alors na lina kangango na tia na na ba papiers block ba mama Nazo ya, ba papie uyu. Na otia na kati ya ba papie na ola kisabini. Mee na ola kisabini na mbisi ya. Nazo ola kisabini. Mbisi ya ngoyo, mbisi ifo na jela mke. Ba mama, bomoni mbisi.
po elali lali likolo baninga bomono nde eza mikembi seza ebele o eza o eza mboto mama na longoli mboto o mboto limere onde eza piente mama shuna motema ya papa na ngai ja leo longa papa na ngai zamba apambula ona seminaire oyo zamba apambula ebele bamboto yangoyo bambisa okauka yangoyo o eza nzombo yangoyo nzombo yangoyo ba mama na ngai o eza mungusu ifo nati yango siko na bachasse na bachasse mpa na tiati na kati kulere o bozomo na boy eza kafe ya ba mama o eza kafe bon na ngo ndire eza soki ndeni yangoyo eza kafe doso jus au soko sombi sukola ngo liboso na mavana otokisa ponga na tokisa po misune vimba o sukoli yango na nolongola nanu kafe ya we eza kafe donc bambisi eza bambisi ezali bambisi eza nazokabola kabola kabola yango natia na kati ya wa tala oyo kilo o kombele kilo oyo wa mbisi yango oyo bamama ok a suivre ngai ngai yango wana za napesa na pembeni botala ngai ngai yango oyo wa bamama o bayebi ngai ngai ma bibish yosomba ngai ngai osalela sheri na yo ngai ngai na nani na nayebi te soki eza kaka nani komona nini balamba ngo kaka na soso ndenge eza boso tie na mai elali efungwami eyaka ebele de nanini nakabola kabola natia na kati ya ya papier du bloc a suivre ba mama enfoncer un petit peu mais pose pour moi ba mama o kana funguli ka kote ya likolo tala ndenge etondi nzungu nani sani yaya solo a pimbo de eza kaka ya sika malgré na ya nango na mwa ya main ba mama tala mwa liboke ona uto fungule zaki nde moko na oyo na funguli ka liboke tala ndenge fungwami et puis fungwami on sote po na se na funguli ka kote ya likolo na se kuna eza lokwa na kati yango kati kati na se kuna liboke bomo ndenge fungwami bosi ko sote na mai soko tie na mai parce que ba biso ko tie na mai e vimbaka et puis batia kango ebele te muke kaka solo a pimbo kuboya eza kaka ya kokauka eza bien donc et ça dit atel hotel wow sama sama samanta motema ya tonto ya kosombe la sheri na olambe la ye na kombisa kaka na mbisa kaka pe simba tuka boko melanga na se ya nani video o na ebite ha ok baba ma tokutani asi vrena kangango nanu Bon, ba mama, enfin, na sisi musala nanga. Naza fatigué. Yango yo. Yango na kangi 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 na basase a si block. Soko bengi, na pe so pri, ou na la so place na kritika ba, ou na kritika ngo de na magasin. Mais ba zombo ba mbisi nde na teka na ndako. Pour la plupart ba magasin beleza de na ba mbisi na bango déjà. Donc na kangi yango na chasse boy mais soko ye olingo somba ko banga te na fungula na fungula nanga otali oponi yango yo donc banzombo na ba mingusu chasse oyo et tobo ki na za na problème te o mingusu donc soko ye c'est déjà préparé na fungula nanga so olingo tala c'est pas un problème donc yango yo banzombo na mingusu nyonso na sina kangisi na tiki nani moko pake moko ya ya nani ya ngai ngai banga inga na binisi o na kangi kangi yango yo ba mama yango yo na uto sola na semeki na nga mama kati merci ayo singa bi mama jaki komo na boete pake moko boe ko lambisa ta de soso nga bi wao abi wi donc c'est ça ya ya bolimbisa ngai eza na ngo mpona mutu nyonso ezaka mpona bato ya bandundu te
nganga ya kauka yangoyo yangoyo bobenga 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 bo na tiki bulu moko wana iza msala na tiki bulu wana na olinga ngo sima soiko olinga soiko tia na bashase na tia na bashase sima la mama a suivre na ndinge bino mingi nzamba lola za na bino. Ok, merci beaucoup. À suivre.